Nandimi na tongo alelo. Nandimi na tongo alelo. Que na ko vivre en bonne santé. C'est ça la volonté de Dieu pour moi. Yango wana na lobi boy. Yango wana na lobi boy. Yango wana na lobi boy. Yonso ko étranger nanzoto nangai. O ezo tunga santé nangai. Na lakeli yango mabe. Na dégalpisé yango. Epi mananzoto na ngai. Osana tu ati kofana nanzoto. Nzoto nangai. Eza ndaku ya molimo mosanto. Ya zambe. Oko kiko vanda te. Lumière na tenem. Ba vanda kane esika mokote. Maladi. O wuti na tenem. O wuti na lumière te. Yango anana yebisio. Longwa nanzoto nangai. Sors de moi. Sors de moi. Sors de moi. Sors de moi. Au nom de Jésus. Bete la Yesu mabe umakazi. Nani asosoli? On dit bien ma cambozo yokoyo.